na moment oyo mutazo na premier mutao teka na minute se fait rigola pour album mutaki bosso azoteka bien fait rigola album na ye eza mwasika que je me jette dans les faits pour te montrer que je t'aimais yowanga maman ngana lingi yo il est très difficile à bosui donc on a sala vocal wana après na yo kama sanga pe sunani shayenge pa yo sala vocal on peut na BCDG Zaka ngopa mutu to yo mutu nga zo ngote moi moi il a zo beta poto za ni ya beta ngo na suka beta scène do m'avait dit bon il y a ko beta ngo bongo parce que akio beta on ok c'est musu mais to zala ne pas joli non pour masque tellement la rana c'est akina besoin ko mata ba ko lukaka bilo mo matsai bosuka ndeni na boyanso bon sango wana ebimaki ke jaleli mbe basala ki test na maison mère wala ngate na mona kaka o te jaleli o tozoka ke yo sali test na te ngai so na sali test na maison mère na sali test lelo do yebaki na kata semaine ona na komba mon équipe de base mba moko pe na komna misala makasi o via opesa na sele muto yo isalaki ke na zo occasion ya ko mona na ndenge ngola awa ezaki c'est le temps yaki isinga pena ke batu mo ba soutenir pour na minute wana lelo ko na ko moyo ka komi ko yemba lelo pena na ko mo sentir pe ko mo vanda pena na temps mais série wana tango yaka izalaki ka subane ko se baser mingi ka na animation et Gilles Makaya a bengi ngalo alo janeli série wana na besoin na yo talaga ye moko foot attaque yo professionnel ça y quoi nde na longwaki palais na ye wana premier ka micro nga na simba de premier jour na simba micro premier jour na kanganga ngola mobimba na eza na mission mususu nde mabeka eza nini ayekoli lelo lobimba mo alinga comme leader lobimba mo te ngane na danger lobimba mo te ngana komi penado na tie orchestre nga siège nga awa te. Parce que Dieu est digne de toute louange et toute adoration, rassemblons-nous pour une expo célébration ce 27 juillet 2024 au Stade des Martyrs de Kinshasa. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Parlons paix, parlons bien. Nous sommes à Luanda et on ne peut pas rentrer à Kinshasa sans pourtant recevoir des artistes congolais qui sont ici à Luanda, qui œuvrent, qui vivent de leur art. Et voilà, vous êtes toujours branchés, connectés dans votre chaîne Nouvelle Tendance Télévision. Continuez de vous abonner. Allez nous suivre sur TNT Satellite. Et là, nous disons merci pour la place, pour le plateau, à mon frère Georges Chimba Misgel, qui m'a dit que Kedvon, voilà, viens et tu vas faire tes émissions dans mon plateau. Merci pour l'accueil, ça a été chaleureuse. Merci à Patou Kamalumière Alemba, merci à Serge Manzambi Dokolo, le colonisateur. Je sais que bientôt on va tourner à Zimbabwe parce qu'on va faire le tour d'Afrique. Merci à Joyce Ngano Electric, merci au maître Adolphe Timba. Bien de bonnes choses à Jerry Lunga, l'obésité monétaire. Je vois Étienne Tumba toujours. Voilà, je vois aussi Alain Dele, l'honorable. Jordan Panzo à la réalisation et Gédéon qui est aussi là pour nous capter depuis Kinshasa, le Congo. Aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous ici à Luanda un artiste musicien au nom de Janely Bemba. Cet artiste a commencé le chemin de la musique depuis 1986. Il a commencé par le jeune Angata, il a passé par Jolino, jusqu'au groupe Wenge Paris. Il a aussi fait le bon temps dans Génération A d'Alain Pela. Et tout juste avant d'arriver à Luanda, il a passé par le groupe Zaiko, du vieux Jossar Kalongo. Alors, à qui je dis bonjour et bien de bonnes choses. Yeah. Ouais, bonjour Teddy. Donc, voilà quoi, Katende. Voilà, on s'appelle au monde sur Angola. Parce que depuis 2020, nous sommes bienvenus. Donc, grâce à Nzambe, nous avons protégé de envie. Donc, d'accord, tout va bien, tout marche bien. Merci. Yamukolo.
Depuis la tique au si ça album t'es. Bon, pour cet album, il y a un temps. Et nous avons fait un maramou, nous avons fait un maramou, donc, on a préparé déjà moins, on a 8 chansons, mais on a 8, on a retiré 2 ou 3 chansons avec un générique. Et là, on a un générique et puis température. Il y a un moment où il y a veille, il y a actualité, il y a un album et puis l'album et puis il faut que et voilà, donc Nazat a presque une année au Kaka, Baboyoka, Kamba, et puis on a 4 chansons, 3 chansons, 2 chansons dans la Katilinga organisée. Naïmbeli Blaise Kaba, et Naïmbeli Koko Maleka, prêtre, Naïmbeli Espoir Ngoma Yonzika. Na mususu na bombi yango surprise donc na olima na sora non na dele machara nzambe donc nzembo voilà quoi donc 4 personnes wana bango baza pena à veille il y a kobimisa bango malgré comment on peut tellement que toxika ngotamula yi bakomba ba prêtre ba bimé bilé na ba kongo mususu ngana na ebité donc mais yo zamu dazai ko foi ba wini mushini le code mondial fa ya wili vira nga kasenda wa vira nga kasenda ya wili mushini wala gra prêtre voilà foi ba Blanchard Kadhafi le Blanchard Kadhafi wana viena ngai camarade na ngai pe kasenda kaka donc tozaka na bon parler zaka pembeni kaka foi ba Gilles Makaya ndeko na Gilles Makaya célèbre Gilles Makaya wana penza premier muta pesa nga idée alors di chaneli ndeko ya ngola pena fo betaka ndole parce que na dingaki na ndenge ya famille tozana empresa mo grand frère azana moi ponga pena par ndole na pena artiste peintre décorateur na tangela na Académie des Beaux-Arts donc na tanga dessin mais ndule ka ndemte bloquer pour biso mais le beau le mbana mo pe rosa no kaka dia ko sagana te misko ndule ya zuwa trop ndule ya mo mystique ndule ya mo composer ndembo na ngo bando dessiner bige na sepela na artiste aboye. Je peux te donner même des exemples. Tu sais, Nzembo, peut-être ça là, il brateur à la place de la musique. Et là, Nzembo, au Kanyaka, il était aussi en train de dessiner un truc comme ça. Et ça va bien, on a compris qu'il est artiste complet. Tu vois, ça fait bien en fait. C'est beau avoir un artiste chanteur à dessiner à loi, le gars, MK Dima. Voilà. Bah ça là rien à dessiner à vie m'a ramené les carnets. Voilà donc et ça bien sûr ça lui sont surprise à la clip. Bon malgré bongo tellement que biso à tous en Angola aux Luanda Angola donc nazana tamoko boy na kota na 4 aéroport au grand frère na pena ngala landa et asala wana na 4 aéroport ye a décoraka pintaka ba avion asala bina misala ya makasi pena na 4 aéroport nana batamoko boy na kotaka na aéroport to travailler na ikaka musala na onga na tangela nchik tala boulot so tangela nchik c'est que on a une expérience belé mais nous les tellement que nous les avons mo makila tala ba vila so wendo ko ba kufika na monde ndule to vandara boy to yoka Janeli Bemba asali test na maison mère bazui Janeli Bemba bon sango wana ebimaki ke Janeli Bemba sala ki test na maison mère wala ngate et puis quand petit muso pe bazaki alela komba vie wana ndenga bimela ngona monda ndule bo baleki ka oba koliko ba kola na ba absence na biso na bakini ngape na ge surpris et na mona kaka oh te Janeli toujours que yo sali test na te ngai so na sali test na maison mère na sali test lelo de yebaki na kata semaine on a komba mon équipe de base mba mo pe na comme na misala makasi o via o pesa na sele pour biso le déjà ba niveau na biso ba champ niveau ko yeba o biso to yeba la question na kena okese c'est que au monde na suna Luanda te au monde na ndé sika okese wanisa so que celle qui okese ndé voyager et yé Angola wana ndé so ba moninga lisusu donc tant na za c'est que na déplacer te banana longa Angola banana longa Congo tisiko na zongi kinité donc à ta tour comment na Angola na nini. Bon, si je me rappelle bien, en 2010 déjà dans Zakiawa, dans fin 2010, na bandi pemba moko pepe nanga parti déjà le 1er mai, le 1er janvier et Bobo le Missa. Muto yo isalaki ke na zo occasion ya ko
mona na ndenge Angola awa ezaki c'est le scram c'est le temps yaki isinga pena ke batu mo ba soutenir pour na minute wana lelo ko na ko moyo ka komi ko yemba lelo pena na ko mo senti pe ko mo vanda pena na temps mais série wana tango yaka izalaki ka subane ko se baser mingi ka na animation ah donc na moment na sko mutasimbela ki wana longwe wenge alongwe sko wenge pena ya sika tango basali orthotanasie na donc tant basala ga nzembona après wana nde ayaki Luanda ndenga ayaki Luanda série wana ba Xavier Lopez ba pesa makambo na niveau mo osala ti asolé na Gilles Makaya et Gilles Makaya a bengi ngalo allo janeli série wana na besoin na yo talaga ye moko foot attaque yo professionnel ça poids nde na longwaki parler na ye wana premier ka micro nga na Simba de premier jour na Simba micro premier jour na kanga Angola mobimba na niveau ya voix donc voix oyo ezalaki te na bon toyemba ke banzembo na ye banzembo na tika na ba maison mère na banzembo orthotanasie tika bonganga malade toninga na nzoto forte kinwani papa na diamsere donc nzembo wana donc to travaille kango à part wana na banzembo ne mususu pa yeba na maison mère ministère boy to lingete pour nini en fait eli na yambi ba artiste belé tamabe mais na ba artiste wana ba musicien voilà yemba ni musicien ba mo ya lokola ahomini analyste ahomi alobi lobi ba kamna e aho yemba ti bon voilà en fait nga boyende so la linga parce que ozo pesa biso sengo ba to sepela ya ba Holanda yo ba Carmel Philippe ba sepela Bertimire ba sepela mais ils ont mis sem susonde mabeka eza nini ayekoli lelo lobimba mo alinga comme leader lobimba mo te ngane na danger lobimba mo te ngana komi penado na tie orchestre nga siège nga awa te lisolo to beta le commencement ya travaux nga donc 86 mutaza jana de 86 à 2024 expérience légué belé pour oui donc expérience belé ngata na lali so na laki rolala la musinga ga bu salelo mo na bu savoir yo ni crashement ni parce que tellement que ça ça na tongo midi pourquoi na lia ga na ngona ngola de trentaine année na carrière na yo mais je dis lo ni sala autant mon orchestre beleti ou se retrouver dans Zaïko ba ebi biso ebi en fait ba jeune pena bo bakota ba Zaïko à part ndazu grâce lo la mwana mais yo na Zaïko ko lukande ni entré dans ezaki ndeni et ça le mende ba benga kiyo mtu mwa pesio passe to kaka na talent na oke osigner nga ko ta Zaïko na bandana ne bandela carré to dans Zaïko kaka ogo banda to banda pas joli. Ah bon, c'est là Jolino, nous avons dans les jeunes en gâte, ils ont que c'est les sommes de jeunes. C'est là on a au staff London, les jeunes en gâte, ndé siga de sala peke to kutana na pe na shetan faire gola tanto ana bana mike to beta pe ba produire mo ba série on. Ah yena orchestre na yo pe orchestre. Wana siko ye bana staff London na longwe ngape les jeunes en gâte longwe to sali mouvement mo boy na ami mo Blaise Mayolo. Ah bon sala pe na orchestre na sala ga orchestre mo umela ga pété mais ils ont pour préparer ba événement mo ya producteur mo ba bimara o ya longwe na orchestre bo o ya longwe na orchestre bo ya basangisi biso poto taquer tous les deux orchestres wana o to utara donc tozala na cheta tozala pena Blaise Mayolo masa mo ba beta pena viva et ndé to yemba to beta mo ba quelques concerts après bon tellement que soki uti na orchestre muke o liko matala voilà muto aza na travaux ne bilé ba demander rara ba place donc voilà ndé yako sala ke 4x4 yake te wana ye pena ke 4x4 te te wana ya za ke pe4 ye ke 4x4 ngana ke Jolino ngana ke Jolino na sape wa boulot na Jolino elo kaka vie eloko esali ke na umela trop ya ko changer ba orchestre autant biso toyaka na ba mouvement toyaka na ba corps âme na esprit tie pe na volonté ce qu'on a kati ya volonté ye pe ko l'orchestre azana ba repenser na ye oyo azo résoudre asala bon tellement que ye nzela poto ezalaki ja nsima ndako epe abanda kotravaille kuna kotikaka bato mwa tamolai na kini ya kene mikili biso mpe tolonga mbambango te esengaka koumela na mwa moke mpona oyeba nanu estce kolo orchestre wana abetaka musique mpona avenir na ye to abetaka yango sur sentiment yako arrive mpe na ba 4 ans moko boye eleka nango kaka bongo na ba Jolino seri wana tosalaka baalbum
ya chaos spécial. OK. Ça album chaos spécial place na salaka vocal nanga ya que je me jette dans les faits pour te montrer que je t'aimais yanga maman ngana lingi yo il est très difficile à bosui maya komela na désert donc on a na salaka vocal on après na yo kamasa ngape suna Changing pas au sala vocal on peut la BCDG et c'est lui on a ce que tant on mettra pas joli non vocal ouais mon dalis bon ça sala ngo nga beta ngo déjà on ngo pas mon tuto yo nga zo ngo te moi na mai ndia zo beta la poto za ya beta ngo na suka beta scène do m'avait dit bon il y a ko beta ngo bongo parce que ako beta on OK c'est nous mais tout ça n'est pas joli non OK ça n'est pas joli non ye biga moi na mai no ko ça ilo mo sepele no vous avez bien un faute quoi. C'est assez pénible à mon amai tellement que mon équipe BCBG grand que c'est bon biso ba oyo to linga pété que vous attend ya kolobela po ba comprendre que non te boro ne zaga ni ya zaga na po masque tellement la rana c'est ari na besoin ko mata ba koluka ka bilo mo matsai tango nyoso moninganga nazalaki komona baninganga na baboti na bango nanga ba parents bazate vinanga pasi est-ce que koko fait la baboti ezali sumu kozanga baboti est-ce que ezali sumu voilà na ko pesa bino message l'orphelinat Christ rédempteur et ana posa lisungi na bino tala musala munene zo sala pona bana tala musala munene sala pona bana oyo mokile tiki ebwaki mais nzamba termine nzelo orphelinat oyo pona ko encadrer bana oyo yaya lisungi na yo to ana ngoposa 1 euro no to ana ngoposa pona mwana moko tango mwana moko allié nzambe ya bitike oya permettre ete na nzela no mwana alia akobosa na ote voilà message ya l'orphelinat Christ rédempteur to ana besoin lisungi na bino ba numéro za na se kota contact na biso assistance na yo et aux lisungi pona bana. Que le Dieu des orphelins a bénir Diama Mtunyo Soja à l'Icanis, ça vous quelque chose. Peu au Saliango, Zamba Pambolabin. Merci Banakin, Bana monde entier. Merci bien-être. Sougala café, logo, na mêlé logo mais le logo est amabé. Il y a bien pour la panne technique, mais quand ça les langues on a n'enga amabé, ça les langues pour la maman. La célibataire to lingi bino ate. So maga boma mukolo bala. Pourtant mzo ba produire en soute. Merci bien-être yango yo. Lukango benga ndekonanga alendele yé mutu ayebi esika ko fournir yo autant que tu veux, $35. Eze belé na kati. Sobo melika moko de joga bien. Be moroïde banini tout ça. Bilialia, bivanda vanda musala banini et réparer yo système ya break et réparer yo pe fonctionnement. Fonctionnement ya break de break donc et pe son fonctionnement ya bien. To comme ba congolais toujours gagner ba match. On va défaite, pas technique en plein match, c'est pas bon. Zongela et loco. Ngala c'est éviter de dire surtout ba pasteur, bodingo mela boyawa. Bobenga pena alendele na numéro na ye pour bobenga pour bozo loco. C'est important. Traitement poison anti-poison yango yo. Ne ba mususu meli yango avant kende obima. O melango. Ça a des jours ata batele loco. Moi cuire mon corps c'est bon. Oyope anti-poison. Donc ce que ata ezala kati et longolango. Alendele mikolo somme. N'habité mindele yango ba pese biloko ba udia. Po biloko yango bendeza solo mikolo ba tchaka poison à toi famille te à toi problème na mututé jalousie car do ba produit yango na anti-poison oyope anti-poison. Donc benga alendele à partir na ye ayibindeni oya ozwango. Nzambe nanga pambola bino mi batela mboke komi biete bato bakomi na jalousie oyo tozo comprendre desute bana mike bazo kufa mikolo bazo kufa baotiana bana bébé ba poisson. Donc toujours zala nanti na ndenga na nga na ndako c'est bon. Que Dieu vous bénisse.
bon comme abetaki yango mpona ngai esalanga mpe plaisir parce que akomaka déjà na BCBG. BCBG va faire voyage aki akendaka azongaka ndenge mpe akoma lelo shine donc esalanga plaisir. Donc voilà quoi. Oleki na Jolino. Aleki na Jolino. Tiki ba prince na yo. Atiki ba prince. Monique na Jolino leader. Aza vraiment na posane ya sa musique te vivant. Azaki na posa mais objectif ne ezaki pena il lancé te que non a pensé pena que non nzela o ata na continuer peut-être na kolia ndenge bana mai na biso lelo bazo vivre pour zomona donc olongwe OK El Paris. Et pas wana El Paris tout fait tout là. El Paris c'est wana avant chaud dedans chaud dehors. Avant l'album oyo avant bakene poto ndenga na kota kiso na kota El Paris moko be atambi milai makasi te mais na mburiaka bana mai okuta banani kuna El Paris nakuta ba Celestino nakuta ba Kene ba Charlie Chaplin ba Bob Lorenzo nakuta ba Bizima Kodos ba Patumbo Fossa ni on a biso awa iye nakuta ba Oxygène ba ba Rasima te Oxygène te nakuta ni Dukura sana El Paris te Dukure nakuta pe Dukure sazonga kini azonga Jackie azonga kini akomo beta so pa Babel bukasa pa Babel et donc nakuta pe ba Dukure. Mais première action nanga na kata mouvement wana na mbuya bana mai tout ata moko ta posana ki pembeni parce que ngana JDTT mulopo ero na za déjà la maison mère déjà maison mère déjà la maison mère OK donc na laksaka talent nanga côté chant côté danse parce que ngana na chant danse ko bana mai belé na Il Paris ba luka ka koyemba ba ya obina mais ko bina ezalaki te parce que ngana ngeselaki Heavy Robina, heavy Robina. Ngasko na na kubina. Donc façon na ngana ba kubina, c'est là on a biga ba kubina na biso za ba jana ba lepela ba bulo ba bilo ko panza donc so na ki danger nango compliquer ba la mai makasi. Compliquer ata bazana poto ba yebi o janeli. C'est les îles oui hein. O compliquer ba mo abe. Abi o papa itina bango, nga sala blague te, nga sala ba jeter. Nga pena sala ba jeter, nga zo musique pena en considération. La charme pena le mérite baninga ba te poto yo ba moko pa za patience tellement yo mona ko leki ba on bina pour le que no génération aya Alain Pela kaka pa na El Paris wana kaka bala mai ba sale ba tricage mo bonganga mo ekotaki ya moto bato bagi na ba liste ba kombo komi ko longo na ba liste mo bonganga na comme bango ba na ba nzela na ba bonganga na ba mo pofala bakenda biso ke to tikali ngolo ba yo simbate na ninga bon nga pena ko simba déjà na ba bio na déjà nzoto on ta batia kati na déjà donc nga premier orchestre nga na beta na banda déjà succès na premier orchestre to sel ka orchestre ga quartier ka boy to tanda minde ka to bande ko yemba ka ko mama ngai ba mo en play so na yembi ba so na bini ba bagana na nga moko boy o déjà ikotanga na kata nzoto o ezala déjà et défendre nga to za na goaso to beti no ndole za maili Zamaïli, so Zamaïli te na olia na ba point. Mais Alain Pela azaki déjà na BCBG. Yo vous avez pas azaki na El Paris ba ke ba poto ba tikio. Utsala ndeni. Bon to tikala ka ngamo te to tikala pena mo équipe mo belé et singa ko to landa après mais tellement que voyage na épée ezali na mo ba complication et moninga makambo esalami les golats. Fallait équipe qui ne mobimba mais équipe qui ka ndam c'est ba tricage journée banda déjà kala donc sérieux wana basala biso déjà tricage wana donc effectif fallait zala une affaire à terre 30 personnes mais bana moi ba kenda na moins de 20 donc il ba espace wana tout à vide ils sont qui biso to tikala et to lenda ka pe mais bon voilà et c'est na okutana Alain Pela solo ina tokutana na RTNC to soane mouvement na biso yango donc bandi mouvement nzela moko to ye déjà za na mouvement nani Alain Pela zitanga longo déjà alongo BCBG a salé déjà orchestre a salé Intifada na Intifada wana nga déjà na moment wana Intifada basala kango zaka plus vite kokota ngana kokota bana mai ba sisi Intifada mais ngana koti to travailler to yem to beti ba concert Intifada ti to sali ba voyage pe ya ba Libreville ba voyage ya ba Point Noir après to zongi très bien donc par après
toye kokuta na ye na mpela zi tosololi ndenge ni mouvement na biso yango mouvement na biso ya famille ponga pe na baba obenganga ndeko famille na bango po tozalaki ka ba même genre ndenge naki kointegre pa ya lempela tosali travaux na bamirage bamona migelor bakanza bamasudi bango nyonso totravaille ensemble tosali album mortel combat mortel combat onga nasala vocal ya ngayoyoyoyoyo jojo muya ororo nazobenga yo o papi kimbi kinelanga bituma molimo blese kabae nabunda manoki teo belite ameteo ame presence na yo Chris Komere ame kinzumba papi panda emekri donc vocal onga nasala déjà na parler pas na génération A bayoka mortel combat bayoka vocal te wana oyo ngote po vocal ona na ba répétition na bana wemba onde mususu tant to comme siko na plein studio na tenga mission na kena osunzela mususu donc nzela ona pena po mutazu wango yaki mwa passe ozaka na ba ndeko na ba miel de son oui OK tuzaka na ba miel de son ba mirage ba mona Miguelor ba kanza tuzaka na ba Christian Solo Airbag presque pena ba tuzaka ba suira banco azapa vira ngai mopao mokonzi kofelo mide na saluer grand prêtre donc tuzala pena ensemble tosala pe musala bien sauf que yo mo yebi kokendeka ya koumela na poto kotika ba mission ba répéter ba Zaiko pesa ka même chose te na Zaiko siko ko sala ke voyage via famille benginga na ya Angola po biso pena tuza mo ebele ya Angola tout batando bazombo elobi Jarvis vie de loin de près na biso bana Luanda donc naza muzombo mutandu awa famille za benga bino so ba ngolanga so ba elobi Jarvis vie de loin donc vie de près na biso Angola angolanga donc toza bangolais toza pe ba congolais pour famille to sanisa voilà Janely Bemba toi tu es na vive sujet la biso c'est vrai que tu as déjà plus de 15 minutes pour un parcours c'est que l'essentiel fait tu vas retenir yangwana déjà voilà parcours mais 25 minutes voilà très bien nous disons aussi joyeux anniversaire à notre bébé Gertina Yitu Ndongala, le bébé de papa qui totalise bientôt beaucoup plus d'années. Nous avons salé qui est à Kola le 24 juillet, dans un anniversaire. Il y a une histoire qui se passe souvent en Angola. Et puis, la mission dans tout dans ça c'est la même question que nous avons posée en Angola. Angola, les cimetières, il y a ma mission. Au parcours, on avait eu 25 minutes. Mais après, Janely, je te dis, il y a pas besoin d'habiter Moutou. Janely, naibite awa na plateau de to vendre à ceux qui les bandent dans le cimetière en limite. Eh, ma vie cimetière dans le sens, c'est un ministère à Kundami. Obligé à Kundami à Sili. Il faut que tu aies une vitesse bien quand tu vas misser au Congo. On a pas de temps kende à moi ba betara chez Djonga, ils ont ça ngo pe moi bien. Kasi yango moi bien ngo yango na pe biso pe to za nango awa. Donc ezaka même monde où to jouer. Et puis ko blaguete na Angola c'est Angola. Ko zongola c'est que na kombo moko boyo même ngona ba pete moko po Angola za na ka ndenge zalaka. Mais échanger moi système mais ezana okandenge zala pour ba système échanger ba patron bazana bango ba nous aider ntimba ba na bambongo na ba Alex Fumuti bazaka na bala na bango ba meso ko fere bala le lobby Adolphe Ntimba Oredezo Adolphe Ntimba le Manzambe ya Igo Manzambe 00 ba mbote belé longona ba président Blazing la mede de ba pichu sacré et na mikili avec ba casquette motopamba. Donc veut dire na ba héritier vraiment donc wana entourage nanga na ba na mikili na moment bango ne ba yebi idéologie on Angola mbongo izaka ka bato bazo voyager chaque jour na Congo voyager à passer biso voyager à passer prévenez masa na biso tchije na ministre za na Paris ne masa na biso na nzira Angola a voyager awa nani masa msusu nani Jean Pati autaki pe na maison mère bien voilà yepé auti ko voyager kala mingi te awa
bana ma ebele ba voyager donc vie artistique ya ba a voyager vie artistique ya ba musicien au baza na Angola na roba progrès na bango eza voyage ko kende poto so que poto nde c'est bon ndo gagner vie nde voilà o gagner carrière na mutu na façon de vivre ngana parler na Benfica na sombango na mbongo ya ndule na peya bakar na mbongo ya ndule ozo comprendre na vivre na cidade na vivre na ville ngana vana na ville donc na mbongo ya ndule ozo comprendre type o yambinga lelo do type na zabwe na mbongo ya musique mutu na mutu aza ayebi esika telemela o azane na boulot danger te et sala ezalaka na ba vie moko ya ba passe mais o ayebi boulot na ye aza na facilité ya kosala nyonso aza na posa angolais za na ndenge ezalaka échanger ka président elongo kaka na président José Eduardo na minute oto vivre na moment ya Jean Lorenzo notre président na mboko na moment donc changement ezaka ya ba président eza te ko changement mboka comme na ba passe soki ndenge to uta na confinement et déséquilibrer tous les pays penezo ba réussite na ndenge to passa monde à confinement. Donc peut-être yango na ko sala ko déséquilibrer Angola mais Angola ezaka Angola et tikala Angola. Voilà, Janely Bemba. Aujourd'hui la musique est la polémique mon corps na ebiso ya sakanate. Yo étant musicien à l'obéti na orchestre belé vanda na bango sona na bango d'ailleurs obéta na faire rigola na podium moko. Janely Bemba. Qui selon toi Azali meilleur artiste congolais de tous les temps? Ponanga. Le meilleur artiste congolais de tous les temps. Bon. Nga pena na. C'est-à-dire que banda ba wendo. Tozi génération ba Kaleje. Tozi ba Saiko. Wenge. To banda ngoka na wendo nanu te. Salake tuna ngo génération par génération. Génération, pose génération par génération. Ils sont là, c'est une génération en agnos. Mais la série va vivre la somme pas va passer makambo. Ils a grave, il est là au pesa makambo. Mais azan un moment une génération soutée. Mais via au pesa makambo. Mais azara na génération ne au bazara ba série moko na ba papa wemba ba pesa makambo ba série na bango. Bango ba vague ya génération, troisième génération. Mais bango déjà troisième génération Zazaiko. Ma papa wemba ba kofelo mide baza na kati vague wana na kati vague génération Zaiko na génération wana ndeti quatrième génération la génération Wenge dont nous voyons aussi Wera ba JB voilà quatrième génération pe génération ya Izaki ya Wenge ba série wana ata kuto ba okesa gra so ngana sangisi na bi tala ba génération wana nyoso yo za na écoute au monde a parcours à musique nani selon za le meilleur de tous les temps. Bon. Na bata on a nyos, ma génération on a nyos. Ngaso nazomona pona sa mère et à ma passe. Motengi mo pa out. Na pese exemple ba mo pa ba sala ba génération. Et à ma passe avant eza génération ya viété na moment où mais vieux azaka ndenga zalaka parce que azana ba chanson na ye eza itilelo ebetara na. C'est un peu difficile de rebimer sa mère de tous les temps. Était difficile pona moment to ko lo ba ponde tinga na minute yo. Ngana ko lo ba nde bato bazokumba génération pour se retourner moi en 20 ans à obetelo masolo le passé te à obetelo masolo ya tana e o ya vivre se retourner moi en 10 ans parce que histoire est comment ni bien te bon ngana yebi musique ou aleka muninga azate banda e bandela musique tilelo pour tous les orchestres sur beti album a bien babina sur pe beti bon nani azote ka musique ya Congo bien na temps bon baza pena bana mayo bazoteka bazomona na azam côté baza pena en groupe bana mayo babimi lelo ozomona bana mayo babimi lelo ba faire gola ba opsala makambo na bango ba faire gola oteka bien bazoteka ba fali bazoteka wata pe lelo abimisi album na yo la gloire semaine de la gloire izoteka ma fabrication na basali borna déplique kala te toko yoka yoka ngo izopesa bina filika malgré baboya ka yeme banzembo ne beta kana bana ba beta na ba nga pena nde nazana ngana ngana beta kaka génération lelo bato ba oteka continuer otangi na bina filer c'est-à-dire mais oui baza ba yozo banga likambo baza ba frère banga likambo nga ndeti na banga bon disons na ko bate na ko banga ka muto ya longo nga voix nga ekoma ya ye ndesco place ko banga sanga so muto longo nga voix nga teke koma je t'ai pas dit de citer 5 personnes bon na ningi pena pousser au tobu na ninga pena za à l'aise tunyo nanya oteka bandi ko tanga Aux autres, on peut bien te.
na moment oyo na premier moto azoteka na minute oyo c'est Ferregola po album moto liboso azoteka bien Ferregola album na ye eza mwa sika. Deuxièmement Dicap la merveille oteka déjà album neti lelo ezobetaka na babar eza na oka bien très bien. Troisième wata moto abimisi nde album sur mikolo ye nde moto azoteka ti mona teke wata moto azokoma Ferregola na nzembo wa watu ozoka bon nazoka soki mai ezokenda bamai bato bazoyoka ngo nzembo moko biso ya eza bajara banzela bakinkester oui d'accord robo yango ndenge nini eloko dans 3 personnes wana ezobina na baba à part wana Tia Fabregas aza wana mpe na kati Fabregas Tia Fabregas aza wana maestro otie Patrick Beckham bazosala befort na bango na babina file bazosala befort Ibrator bazosala befort na bango surtout mais Innocent Balume Innocent Balume wana peso mapapoit aza pena plus fort abima banzela na ye pesi ozotangete bon peut-être monoko nde mte lobi te mais ndenge orapele nga yango mpe na soulever Innocent vraiment encadrement reboga pepele donc kendeka banzela na ndenge ozokende encadrement rebondeni motema rebo momina ye bazaka bango encadrement nde motema encadrement ya rebo ndule momina ye bazalaka na ye pe ye moko pe ka Innocent encadrera pe ye encadrera rebo apesaki pe banzela apesaki pe banzela bon voilà à partir mawete baleki nde ebele trop mais nga Gali Garveil voilà parce que nazotanga nde babase nde eza babase ndo na bandi pene na babase bana moyo baza ebele mais babase mais selon Janelli moto aoteka plus musique ya Congo na monde international partout dans le monde c'est Ferregola Fally Ipupa héritier Watanabe. Pourquoi Ferregola liboso? Parce que abimisi nzembo. Bon album nezobeta ba. Totan le soleil il se lève tôt. Yaka po seche bala menangai. Longolanga na bolingwa tato pito. Merakota chatoya munayo. Eza biloko bat bazo ka sikoyo. Eza ka ndenge monde bat bayo ka kibe. Bat be bayo ka ba bibi bayo ka. Bibi ez album yote ko beta déjà. Et beta qui après na kine zalaka to zelaka. Vous allez album na minute ndenge ezane. On dirait que moutongo peut-être parce qu'il y a les gens qui disent que Fally Ipupa azaba musicien congolais nyonso en mieux. C'est-à-dire ma nyonso ba musicien congolais ba salara. Yes quoi azana ngo aza superlatif na bango. C'est beau ça la bongo te papa. Ça bon ya zo yemba na ye ndenge pas tout le monde azo yemba ne a sa défense ya bien pour na couleur ya musique ya mboka ya Congo azo défendre na ye mais lingi olobateka leki batutu mais aza meilleur aza king mais elingi olobateka leki batutu po mutu na kwene azo préparer mutu na kwene azo préparer na moment tant ya beta ki ba esimbaki bat babina ki yango ala après to yo mona Ferregola pe abeti asala album na ye oyo tozoyoka dynastie batutu pe bazobinango par après toyo mona pe su moto na tembe asali pe album na ye chemin de la gloire batu pe bazobinango pona nika to bimisaka mutu moko te na batu nyonso ezaka Fally n'a pas de conquérant biso na Angola ndeti biso na Angola makamoni ezaka te awa na Angola batutu baobeta même pied d'égalité. Yango moni il faut ekota tina Congo to longa ba monde moko ba polémique te ye ayembaka danger ye ndaza danger sur l'indemnité tous les musiciens mutu na mutu aza na façon na ye ndeti air moko ba tiaka concurrence oh Fally aleki faire na wemba oh faire aleki Fally na wemba te ba rosa nango te bilo ba poids mais il y a des gens en fait biso to yebi na yaza plus belle voix ni concurrence pour une concurrence à salité bongo. Mais yo za chanteur yo bateke tipo ayembaka faux. Non, le problème est ça que mutu na mutana ba critère na yo azana talent nango. Pour eyembeli ya Fally, ezaka eyembeli ya Fally. OK. Eyembeli ya Ferregola eza eyembeli ya Ferregola. Mais ce que ça selon ba fanatique, mutu na mutu selon le toy na ye ayokaka. Ah ya yo azaka danger. Ya yo ndenga sala ba likolo na ye boye. Esala nga plaisir. Tant ya super Fally ya yo ndenga sala ba scène yo er mo sala pe ba monter et sala bien donc mutu no mutu a défendre kaka couleur ya ba fanatique na ye voilà c'est que on mutu wana yende mtaza number na mona ndula za raté parce que bi après 10 ans peut to yo ka batu moko musu ya sika babimi mais ba Fally na ba faire ba ozala kaka parce que to cha bango
Donc, il n'y a pas pour Janelli, il n'y a pas le meilleur de tous les temps. Concurrence, il n'y a pas la plus belle voix, il n'y a pas le plus grand musicien. Okomisa kofi lombide trop bongo vient na sonyo kalongo to tie pe wapi to bosani kaka bongo vient na so bozi to bosani ba autre temps autre merci ndeti vient na so bozi na kangaka so ba 10 ans moko boy de résistance na ndenge ya ba Congo wana donc so ka bimisa album top abimisa album top so na mini ndenge via ko mobisa album ne batu supu ba yoka te po ba génération mo ebota mi asika bana mo ba bimbi mi asika ba ko mo linga ka ba yoka ba album ya ba age na bango ali to bosani ba vie bozi Tobo ça n'a pas vu Voloroté, grand chanteur, plus grand chanteur. Allez, mon Ateba, le groupe Mayoka Page, je salue Jean-Luc Kassongo, le président Babi. Oh, côté à Brazzaville, dans mon IDG Flash, Mamote Belé, Toya, Nana Mayoka Page, Kalamingite. Je vois Arsène Toumba, Claude Le Boss, Dieu merci, Mamengi, le grand gérant, puis c'est un Mbote, DJ Nyoso, DJ Mantier, Lindanda, DJ Sexy. Voilà. Mon petit beat, Bambote Belé, on recevoir à Kinshasa, je sais que j'ai déjà parlé avec ton manager. Arsène, Bambote Belé, dans Jordan Panzo restaurant, toujours nous vivons mieux. Parce que tout l'ira bien, tout vivra bien, tout respirer ira bien. Dans le restaurant, toujours, c'est Pétienne Toumba. Je salue le roi David Bikuta, ma place aux Ali. Grâce à la maman de Queen, Maëlys Bambote, na place aux Ali. Bambote Belé na bandeko na nganya so ba Rolanda ngai ya Rondo le Congolo. Et voilà, pour chuter et pour terminer, actualité na yo ezanini, calendrier na ezanini et puis on a fini là. Calendrier dans ngana bisa maxi single na na mois de novembre. Siège nanga na répéter na Junior Amorim chaque lundi, chaque vendredi na Junior Amorim. Kaka on a cool. Chaque lundi, voilà, chaque lundi, chaque vendredi. Et vendredi, lundi, vendredi. Rendez-vous dans Junior Amorim. Et puis vendredi, il y a les entre les 21, vendredi le 19. Nous avons un camp il y a São Paulo, na Congolais. Nous avons un marathon. Stade na kati square stade ya mona pe marathon na tobenga ngo ba kermesse na Kinshasa na obeta wana na kermesse wana et le 28 na obeta pa ya Joël Matubakana na référence X6 le 3 na obeta na Kamama na poto pa ya Alfred donc à part wana ba programme ezebele belé binga suye na ngasko ezala R6 ba programme ya mboka na obipe les aboué na obeta na arena moko boye na Paris na obeta na arena moko na Lyon na obeta na arena moko parce que Kinshasa pe font l'arena et on ça plaisir ça biso bien bon wana na bisano maxi single bat bayo kanga nan po biso awa presque oui diga maxi single o dans la patukiama tu vois yo bisi patukiama tu nyeme yo misalbum teote na za na studio wa bibilo wa ministère Angola bozana momo bozala na studio kanini yo bakata bino wa plan bonga de ma studio sina video na ngama etikali ka radio score ka générique donc so na sali ka générique nde na bisi banzembo donc banzembo déjà c'est sila nango eza na ba staff na ngai moto vana pena to bandi obule po attendre ko mona ba question na ba faire ko la ba fale tant ba bimisa ba biloko na bango tant ba bimisa ba album na bango abimisi 20 chansons mais peut-être na studio aimbaki déjà ba 40 chansons aimbaki ne ba 40 chansons après tirer kaka abimisi ngo ça biso pe plaisir pour en finir tout si ça on a bonté pour nous souhaiter joyeux anniversaire à notre bébé le bébé de mon frère Ndongala Jetrina Ito Ndongala oyembela biso ta nzembo na moko ya yo moko po yembi ba faire yembi ba wata ya yo moko batu ba bazolanda biso ba indreska tende depuis Boston nazana pensa na yo koko maleka na ngai yokotanga na motema moye natikeza te malekao me nasala nini mpo nazwa motema na yo wa change ozontika pose sa raison sa problème nyonso ezalaka na solution nango koko nga maleka naleli ozonga yaka ngo yo s'il te plaît ne m'abandonne pas maleka ozali fiti ebone nanga zongi te langa lamu
motema nanga mobimba nakaba epaya oye marapozo bwaka mabanga mba moko poto sisi na tikelo na plateau motema nanga mobimba mama vinga na leli wili mosheni pitunzola sacré na leli casquette moto pamba héritier voimao na leli Rodrigo Mayemba na leli na bapoto oh na leli Bleska Van Stéphane Mbidio oh Zabel Lopez Alex Fumuti. Bon donc veut dire yangona boyo ka biloko nanga donc si na préparant déjà bien banangola bambote mingi tozala na bino awa tozala kaka soki pe comité voyage ami kili Janeli patiki awa kene pe nord ake continuer ba makambo susu po biso awa pena poto ils en rien. Poto za ndeti Jarvis kala pete azokena. Très bien. Ndeti nani susu pe nani mutu nanga nani Georges Simba. Très bien. Merci à Georges Simba pour le plateau et au revoir à Chloé. C'est bon? On y va. Bomba bomba ngai oza papa na za mwana oye biango malamu. Maman, oza bien? Otolobi na koyoka otindi na kotosa Yesu ngana ilingaka yo papa ngana zala yo ye. S'il te plaît, l'heure. On prend la pause. lelo nakopeki marché na biloko kitoko lelo vraiment nzambe aza toteka bien eloko ezali lelo tobima maboko pamba te lokwa alobi lobi ebike ngai na bimene eloko sambela ngai Tiens le boni. Luka mon cher. Maman boni, papa na ngai tosepeli kuna yo tosepeli lelo kutu depuis ntongo azalaka koyemba likambo ya ngolu anga kutu naotala ye nazoseka kaka mosala takozokende bien mosala ezokende maleme na ngolu papa voilà ça Vaccin pilipili, faut vaccin pilipili, vaccin pilipili. On a ba affiche partout bazotiaka penza ba affiche pour un stade. Oh, voilà. Tokoya papa. Ngai na koya plus tard 6 heures. Ah oui, ça. Tokoya. Na moni bien te dans la. Artiste obeta na grand libulu. Papa tokoya biso yo so ba nyo to teka tokoya penza. Merci mingi pasta atama kapela. Prochainement si. Avant goût, ata ya muke kaka. Papa ça la biso moi kapela ko pesa muke. Parce que Dieu est digne de toute louange et toute adoration, rassemblons-nous pour une expo célébration ce 27 juillet 2024 au Stade des Martyrs de Kinshasa.